Esalo Na ndenge nini? Esalo nini? Eh, Esalo nini? Nga nakoka balocataire oyo basala bo basala eloko nalinga kosomba lopangu te, eza mpo na bongo. Nga nalinga na gérer eloko ya mutu ya ngai te. Mais mapeti. Nga baposo bato bazala nango, nasomba lopangu ya nini yango? Nga posa nanga eza nafutela, nakonza sikoyo mokolo esika. Mais eza bien te. Nga nazala Eza bongo. bien te, il faut changer. Il faut kuna mpe tokende osala. Oyo ovandi boye, posa okende poto ya nini? Oyo posa libala ya nini yango? Kuna mpe place tokende. Posa voyage ya nini? Kasi nga so nazoboya baproblème wana, nayeba nzembo afali anga naboya nanga baproblème sans moi. Wana bato baoluki baproblème. Biso bato topambwama, moi biso bato topambwama, bato baluka biso na baproblème mingi. Ya osala no na kati. Na kati eza bien. Eza bien, oso ezalaki fulu ndenge na kotiso. Fulu bongana na bana fulu. Oyo ozotuna na kati eza bien, oyo oza bien kolekanga. Oh, kelobolo tika bandoya wana, yango omoni nalingi ezala propre. Mais lebolo tika camarade na ngai. Oh. Camarade na ngai. Ya solo. Azalaka na poto, mikolo kutu aza awa. Jubilé d'or. Ye wana camarade. Non, maître, oui. Camarade na ngai. Conteneur ezoya. Mais kimono na ye wana nga. Sikoyo awa place oyo bonga eza ndako na nga, mais liboso ya ndako na nga Obedi Nzau ye aza na aoluka place otya bureau mpona mama voyage ya nouvelle énergie, ye siko avanda awa. Sikoyo garantie combien? Nga napesa garantie ya 6 mois. 6 mois, soki nga napesa sikoyo 7 mois plus commissionnaire. Plus commission. Ah, ok. À part ça? Non, non, pas de problème. Somaka bombongo, tosali na kati. Tosala kati. Mbongo awa, papa. Antivol oyo nasepeli nango. Antivol. Voilà, mais ala kotya na nga caillasse. Mpona esthétique, non, pas de problème. Natie caillasse et puis natie sable, hein? Sable, hein? Oui. Ah. Mais natia bapots de fleurs mpona Ah, bapots de fleurs. Ouais, po ezala esthétique. Olingi osala yango neni? Flat? Te, flat te. Bar? Non. Terrasse? Non. Ekala? Non. Loge bar? Non. Boutique? Non. Ongosani? Quincaillerie na place mona loyemba bato, quincaillerie. Quincaillerie na place oyemba bato? Bo quincaillerie nani? Batekaka babiloko lokola bamabele. Bongo o ndeko no mpona omoni mabele. Mabele nini? Mabele. Omoni eloko esali boye, papa, yo osala makambo no toyo otala nzoto na tosala so pape aza mabele. Ah, papa. Eh. Merci beaucoup. Eh, wana yo kokota mokoni. Lelo te, lobi mpe te, lobi wana mpe te, lobi ekoya te, lobi okuna te. Donc dans 2 jours nakota. Na balobi nyonso olekisa eza ngo kaka 2 jours. Eza deux lobi. Seke soki ofungoli quincaillerie yango, mpo oluka moto agérer, soki mpo na yo moko okweya. Non, non, ngambo na gérer. Te, okweya, namoni oza mayele mokie. Longola eloko wana, longola eloko wana, sila pesi mbongo wana, longola eloko wana. Te, opesi mbongo elakisi teke okoti. Oh. Mpe Mais la petite vie en nageant. Kaka ntango onange na piscine nde oyoka mpe. Mama, piscine ezosala. Obi en nageant. Leki na ngai. Boye te. Na misala na bato ya modèle oyo na pasi. Bato ya modèle ndeni? Boye te. Yo attitude no eza mabe esikaka. Papa. Sala makambo. Papa. Naya contrôle ya lopango. Ah, ok. Interrupteur oyo sikoyo apesaka lumière wana. Yo ozobayaka boye nini o? Ya na bila moni na attitude te. Papa, okende te, papa na ngai. Okende na, mais place oyo il faut batya bakule. Yo mpe okobongisa, nga mpe naza na ndenge nakutelaka, nabongisaka. Faut bakule. Ah, papa. Miya makasi. Mais po etina tia to antivol. Nayebi te, wana edépendre na biloko ozala wana ndako mpo olengela. Ok papa, après 2 jours. Après 2 jours. Ok, na ya ntongo, midi, pokwa. Edépendre na heure yo ozala libre. Ah, ok. Mais wana faut bozala po bomemisa Wana biloko. nyonso ezodépendre na yo. Po bozala po bomemisa biloko. Ti mpona omema biloko nga Papa, moko. ocomprendre que deja tobaye yo. Okobayenga pourquoi? Kasi okende. Po après kopesa yo mbongo po mobayenga ta yo. Toyokanaki après mbongo, tokomi mwasi na mobali, eza mbongo ya dot opesi. Ya mbongo ya dot. Oh. Après 2 jours alors. Trou oyo ekende ntina nsima. Mwana mobali oyo. Sota kuna toki. Papa, C'est bon, la fula na ndele eza pesa pesi. Bon, d'après oyo osali, otrouva yango eza normal? Eloko nini nasali? Jérémi, esalemaka te. Nini yango esalemaka? Biso toza balocataire, tosalaki Telema boye, biso na- s'il te plaît, pardon. Biso na nani? Omoni so nga Ntango wana asinyaka contrat de bail na papa Mukwata, ozalaka. Ozalaka. Soki tozobima, tokeba papa Mokwata. Mpona nini nasala badémarche wana? Ye papa Mokwata mokonzi ya mboka. Ezalaka bongo te. Ata toke na service habite, ezalaka bongo te. Okende na service habita lokwata mama na yo moto asala na service Bongo habita. te. Okende. Papa Mokwata soki ayoki yango, Ayoka ye nini? aza na bacommissionnaire oyo atya na ndako. Mais ye aza na garantie na nga na maboko. Ana garantie? Mais nga nazwi ya Yo ozwi garantie ya combien? ya 6 mois. Ozwi garantie ya 6 mois, biso topesaka 3 mois epa na ye. Etali ngai te, nazwi oyo motema na ngai elingi na nombre na Est-ce ndako eza ndako na yo? E ndako na yo te, biso toya balocataire. Kende mona. Moto akoswana na papa Mokwata yango yo to ngai? Mais sikoyo biso tokokoma baridicule. Eloko ya ridicule eza nango te. Ana mwana ya malonga akokani na ngai te, aza mpe na bana oyo baza na relation lokola ngai te. Nyonso ozala na barelation, ozwa 6 mois bato ya garantie, olingi ozwa 6 mois. Ndako nyonso edépenda na locataire oyo avandi na kati. Nga mona mona Mais eza qualité ndako na ndako. biso te, qualité ndako. Est-ce ndako wana eza ya biso? Eza ndako na biso te. Yo ozwi, topesaka 3 mois kuna, yebisa motu normal. Et puis yo nde oza na droit ya oya na locataire awa te. Il faut kende osignale papa Mokwata. Ngai Jérémi Ye so otanga baclasse ya bien, oza na mosala te, oza na mosala te. Jérémi. Otanga te, Aristide, otanga bien Ezaki te. escroquerie. Ya malamu. Obana na bakuta na papa wana, kasi aoloba nini kuna? Oloba nani? Papier yango tosali, papier eza eloko. Yo bosali na papier, otie awa 6 mois, mais yo Kasi- opesaka 3 mois, ezaki Congolais mpenza kobonga na pasi eti nga na omona yango eloko moko facile. Eza facile te. Oyo ezaki moyibi, ezaki escroquerie. Natiaka bacouleur na ngai, natiaka oyo nga natya force oyo na calcule biloko na ngai. Yo lero otiaki mbongo, est-ce ofutela yango na fin du mois? Ekoteka na kati ya mois, topesa 3 mois, lere oyokana papa Mokwata. Longola to, longola to. Lere yo oyokana na papa Mokwata. Yo wana nga camarade na ntango baya. Nazo faire comprendre na yo, nazo changer porte, nazo Faire comprendre na Nzambe ke vie na yo okoli, ozaka na nsima bato. Faire comprendre Nzambe, loba: Nzambe, ngai oyo mwana no Aristide, na niokwama kokendaka classe ntongo, midi, pokwa, nasilisi classe na faire comprendre yo. Bakataka mbongo na fin du mois. Déjà nazwi 6 mois, kasi yo mwana papa Mokwata, kende koyesa papa no Mokwata. Pourquoi olukaka mpe bima na baproblème, kaka na baproblème? Tokabona bango mpe na kimia. Navandi kaka na lopango na nabima, na récupéré ka garantie ya 3 mois na ndenge nini? Ebongo esalo Na ndenge nini? Esalo nini? Esalo nini? Nga nakoka balocataire oyo basala bo basala. Eloko nalinga kosomba lopango te eza mpo na bongo. Nga nalinga na gérer eloko ya mutu ya ngai te. Mais mapeti. Nga baposo oyo bato bazalaka nango, nasomba lopango ya nini yango? Nga poso nanga eza nafutela, nakonza sikoyo mokolo esika. Mais eza bien te. Nga nazalaka Eza bongo. bien te, il faut changer. So kuna mpe tokende osala. Oyo ovandi boye, poso okende poto ya nini? Oyo posa libala ya nini yango? Kuna mpe place. Posa voyage ya nini? Nga so eyini etali. Papa, kuna eza flat, nakotya flat na flat na prix nango. Papa ye.